Bote na biso bandeko bisika biso bizwami bino tozwi ba message na bino pe toyambi yango vraiment na esengo makasi ba misusu kutu pe bandeko bameki ko attaquer biso pourquoi tokataki programme oyo ezalaki la classe de Tony Luza Toyekola Anglais mais na Lingala tokataki yango parce que tolingaki tokangisa ba élément ba micro ezala professionnel son ezala professionnel ndenge bozoyoka biso sikoyo ba élément nyonso tokangisi yango et puis tokosilisa programme na biso tina suka tokotanga ndenge tolobaki na Lingala tokoyokola anglais parce que ezali langue oyo vraiment tozali nango fier ata na libanda bisika tozali bandeko ebele bakomi pe na posa ya koyokola Lingala me balobaka kaka anglais bakoyekola yango na ndenge ke tokotangisa awa na ligne. Cette fois-ci tozali pe na bandeko misusu bakosunga biso bakotangisa lisusu anglais na bandeko balobaka Swahili, Chiluba pe Kikongo na 4 langues nationales na biso toko utiliser yango. Me ngai Tony Luza na kosokipe mingi na Lingala na anglais na kotangisa anglais me na Lingala. Alors programme na biso soki tolandi bien tobandaki déjà partie ya liboso to eteni ya yambo na eteni ya mibale ba oyo balandaki eteni ya liboso ya yambo na ya mibale te tokotia link awa bakolanda yango mais sikoyo tokozongela yango na 3e partie. Alors oyo ezali moko ya bino ndenge nalobaki artiste peintre musicien pe graphic designer Tony Luza. Alors tolekisa tango mingi te tobanda programme na biso. Merci. Bon bandeko ndenge tolobaki ba oyo nano ba inscrire te tango yango bo s'inscrire po bo rater programme ezoya te et puis bo aimer pe ba vidéo po tozala ensemble. Alors to konti tobanda programme na biso toyekola anglais na Lingala. Ndenge déjà toyekolaki na première partie, na deuxième partie, na troisième partie. Ba oyo ba zwaki yango te, balandaki yango te, link yango bo fina bouton oyo komema bino kuna boyekola yango et puis po tokochape link wana na C. Na C wana bo tokotia link ya première na deuxième partie boyekola yango po bolanda biso lelo to continue na troisième partie. Deuxième partie ezalaki kombo ya ba membre ya libota toyekolaki yango lelo to kobandande na troisième partie kopesa losako comment okoki kosalue na anglais. Quatrième partie ezali biteni ya ndako ndenge nini okobenga ngo na anglais bambetu bakiti basani biloko nyonso ya ndako. Cinquième partie nde tokosolola na moninga to na libota mais na anglais. Sixième partie ezali kombo ya bibwele. Kombo ya bibwele tokotanga kombo ya banyama oyo toza nango na kati ya famille na oyo baza na zamba ndenge bobengaka bango na anglais. Septième partie nde mpona ba mama oyo batekaka na zando tokopesa bango stratégie ndenge nini bakoki kobimisa mbongo na posi ya bato basomba biloko oyo bakendaka ba pays anglophone ndenge nini pe bakoki kosolola po basomba biloko na bango po ebele bazokende libanda omoni ba interprète bazosala peut-être ba aventure tozwi ba message ndenge ezosalama. Alors tokome kosunga bango awa na programme oyo bayeba ndenge nini bako se défendre. 8e partie ezali mituna pe biyano tokotuna na ba question awa po na tango wana déjà mingi awa bakoyeba déjà ndenge ya koloba anglais. Là je vous promets sokozwi yango sérieux tango tokoma na 10e partie okoyeba ndenge ya koloba anglais ndenge ya kosolola na anglais po tokobanda oseka awa ensemble tokobanda kosala ba conversation awa ensemble. 9e partie nde tokotanga ngonga r ndenge nini ya koyeba r mais na anglais. Alors 10e partie nde oyo Tony abengaka match kwata Tony Luza abengaka ngo match kwata wana nde tokosolola vraiment live wana oyinda awa biso na bino bandeko tokotia live tokobanda solola na anglais nyonso toyekoli tokosala ba rappel nango na anglais. Alors biso nyonso awa tokoseka tokosolola na anglais tosala ba exercice awa wana déjà bandeko ebele bokoyeba déjà yango sokozwi yango sérieux oyo tozomemela bino moko bokomona ndenge nini bokoloba anglais parce que lobi toyebi te ndenge ezokende botala kaka lelo bapays ebele ekomi nango koboya France ekomi nango donc se retirer toyebi te lobi nini kokomela pe biso na Congo et puis tomeka pe kozala pe na mo avantage. Alors opportunité yango tozopesa tozongo sérieux to landa
Toyekola pe anglais mais na lingala. Eza très facile pour na biso. Alors to perdre de temps te, to banda ndenge tolobaki programme na biso ya misato eza kopesa losako na anglais. Alors to bandi. Boni libota, boni libota. How's your family? How is your family? Tozali malamu, tozali malamu. We are all good. We are all good. Mokolo elamu, mokolo elamu. Good day, good day. Pokwa elamu, pokwa elamu. Good afternoon, good afternoon. Butu elamu, butu elamu. Good night, good night. Boni, boni. How are you? How are you? Sangoboni, sangoboni. How are you doing? How are you doing? Nazali malamu, nazali malamu. I'm okay. Okukuloba I'm okay. Okukipe koloba I'm fine. I'm okay or I'm fine. Outi wapi, outi wapi. Where do you from? Where do you from? Nauti na losambo. Nauti na losambo. I'm from church. I'm from church. Tozo continue toujours ndenge ya kopesa losako na anglais. Kombo na yo nani? Kombo na yo nani? What is your name? What is your name? Kombo na nga Tony Loza. Kombo na nga Tony Loza. My name is Tony Loza. My name is Tony Loza. Ofanda kawapi? Ofanda kawapi? Where do you stay? Where do you stay? Nafandaka na Kinzamvwete. Ibanjo yinda. Nafandaka na Kinzamvwete. I stay in Kinzamvwete. I stay in Kinzamvwete. Omonyo pesi yango pe mwa aksa moko boye pe elengiti na mwa Kinzamvwete pe zui na mwa aksa na ngona ndeka ya anglais. I stay in Kinzamvwete. Osalaka wapi? Osalaka wapi? Where do you work? Where do you work? Nasalaka na Onatra. Nasalaka na Onatra. I work at Onatra. I work at Onatra. Ozali na mbula boni. Ozali na mbula boni. How old are you? How old are you? Nazali na mbula zomi na mibale. Nazali na mbula zomi na mibale. 20 ans. I am 20 years old. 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 Okei wapi? Okei wapi? Where are you going? Where are you going? Nazozonga ndako. Nazozonga ndako. I am going back home. I am going back home. Kende malamu tokomona na sima. Kende malamu tokomona na sima. Eza ndenge moko pe nazoyesa bino bandeko bo kende malamu tokomona na mikolo ezoya na anglais sikoyo koloba ngo go well, see you later. Go well, see you later. Okay guys, all of you go well, I'll see you later. Mais tokomona na programme na biso ezoya tozwango sérieux. Toyebi ndenge lobi ezokomela te pour lobi peut-être tokokoma pe anglophone. Alors tosala pe ba business libanda tozwango sérieux. Alors tokutana prochainement oyo ezalaki moko ya bino ndeko artiste peintre graphic designer pe musicien Tony Loza. Merci. Match kwata.